tindika bosolo na bosolo to mesana koloba mwana mboka Ange Kachila azabongo mongamba na bino pona koloba bino mayema kolekana mboka ya Kongo na bosolo tozawa na kosala mosala penza na bosolo elongo na bino tokosala penza makambo kitoko pambate biso ndeba ya bino pe ya biso tosito mesana kibonde kona biso motako kata zate mwana mboka Ange Kachila mesana bongo kopesa bino basango na ndenge ya bosolo basango obolingaka pe na ngonga obosibo mesana na mwana mboka Ange Kachila ba reaction na bino makambo na bino mituna na bino WhatsApp eza wana pona kobenga na za wana pona bino pe boza wana pona biso atondo mingi na bandeko balandi tindika television na ebete bozala ka ebele pambate isika o tindika TV zalaka wana pona ko tindikela bino basango na bosolo na ngwana sala ete to sala mwa isika ko lubela makambo na ndenge penza ya bosolo na ndenge penza ya elongo bani makambo etala kamboka makambo etusha kamboka pambate tozo wana pona ko yebisa bino to pe ko tindikela bino basango na ngonga obo bosibo mesana mikolo mibale utikoleka wa tolakisaki bino lolenge nini balakisi batitomboka na ndenge ndeko Willy Bakonga apesaki ndingisa ete bitelo ezonga mokolo ya le 3 bango baboyi pambate COVID-19 esili nanu te yango eza lokola malaria te yango ezaka soki moto asimbi boye ezuye soki moto alobi boye ezuye na yango ana esali bango pe nanu bobangi wana lokwa liboso sali bango bobangi pambate na bana oyo bakozonga kelasi bakozala a danger na yango ana avant ete babanda kokende na bitelo ebongi nanu kotia bopeto kuna koboma ba malade o ese fandi déjà na ba place opamba te yango emona na kate nde basenga kiete avant bitelo ezonga ba bongisa nanu ba école ba désinfecter yango et puis bati ya mwa mondelo pamba te bokono epanzana lisusu te ba ndenge ya ko batela bana to ko batela bato to balakisi wana ezaki eloko liboso ya mibale basengi na ndeko Willy Bakonga a démissionné pamba te balobi ayebi akoyeba te importance ya bitelo tope balakisi pamba te asi a lokoti est-ce que molakisi aza moto oyi kozwaka moto nyonso te po ya kolakisa bato ebele tozomona ba ministre tozomona ba président de la république tozomona bakomaka bongo mpona nini pamba te bazwaki mate ya malonga mate ya solo mais soki okoki kolokota moto moko bo ayebi mpe eloko te ntango ya koteya bana nini nengo wana eloko esali bandeko batelema mpona koyebisa ndeko Willy Bakonga ete azokoka na ebonga wana te il faut a démissionner ya misato balobi lisusu ndeko Willy Bakonga lokola aza na posa isusu bitelo ezonga il faut bafuta nanu balakisi oyo bakota sika pamba te kala tozalaki bato babande kolela na zamu lakisi menazwaka misolo nanga te azamo lakisi bakotse na kati ya liste te me bazozwa ekaka azosalela bango musala mesiko lelo tata mokambe kola pesa kindingisa ya kozwa bato wana kotia bango pe na kati ya liste bafuaka misolo na bango bafutaka bango na yango ana basengeli bango bapesa pe bango misolo po ete bango pe ba vivre lokola bato nyonso tolanda na déclaration wana bongo tozonga lisusu Say
tika memorandum na biso na mokonza mboka pona tina ke motoyo alongwa pamba te abebisi enseignement ye a recruter bato na ndenge ya désordre moyen bafuta ba NU ezali te lokola moyen bafuta ba NU ezali te ezopesa kokoso bongo likambo mosusu ezali likambo oyo ya calendrier moniato abimisi Stéphane, maman Janine, Jean, allons-y, écoutez. Camarades, oui. Vous savez, nous sommes là à la présidence, n'est-ce pas? Oui. Nous sommes en train d'atteindre notre objectif. Vous repoussez un peu les temps que nous puissions entrer pour déposer les mémos. C'est bon? Oui. Alors, nous demandons qu'il puisse partir. Il a détruit le CEPOPé. CEPOPé, c'est un service de paix des enseignants, mais pour lui, il a transformé un service qui recrute les membres de PPRD. On les envoie sans notification, sans commission d'affectation, et on les engage comme ça. Donc, Bakonga, c'est quelqu'un qui doit partir. Il ne convient pas. Il ne convient pas. Il a transformé le système éducatif. Il a favorisé la corruption. Il a favorisé l'engagement illicite des gens. Donc vraiment, c'est un frère qui ne tient pas compte de l'objectif de l'enseignement qui consiste à éduquer les enfants. Merci. Donc maintenant là, nous ne pouvons pas reprendre le cours comme ça. Ce n'est pas possible. Merci beaucoup. Pour l'éducation, Seigneur. Oui à l'installation des organes statutaires, non à l'étouffement par le Premier ministre de toutes les décisions administratives
prise par Madame le ministre de tutelle relative à la restitution du Fonds national de promotion et des services sociaux. Nous vous remercions. Fonds national de promotion et des services sociaux. Oyo ezali na tutelle ya affaires sociales. Toye awa kotalisa mokonzi ya mboka. Na niveau ya service na biso toza na posa ya Madame Alice Mirimo te. Asi mandat na ye esi esila. Mandat na ye esili tosengi ba organe statutaire ekota. Et puis tosengi lisusu premier ministre atika kotelemela ba décision ya premier ministre oyo azali na ba prérogative na ye avandeli ba dossier oyo premier ministre esengeli asala tosengi na président de la république a décanté situation na biso po abengani biso pe na musala ebele ya biso bazali libanda tosengi na premier ministre atika kotelemela ba décision ya ministre de tutelle tosengi pe abengani biso na musala abusivement à cause ya clientélisme régionalisme oyo nyonso ya ba antivaleur nyonso totemelaka na mboka oyo ezali na Fonds national de promotion des services sociaux totelemelaki mpe mpo na moyibi tozali na likambo ya bade mbongo ya bade 32 millions badetourne et puis tozali na likambo ya bade wana ezali na conseiller à la présidence oyo azali ko soutenir madame wana tozosenga la président comme toza na kati ya ligne ya programme na ye oyo alobaki le peuple d'abord yango wana toye et le peuple d'abord esalama na Fonds national de promotion des services sociaux troisième mandat toboyi yango kombo na ye monsieur Mwala Philippe ye azali de multiples occupations, nous n'avons pas réussi à rencontrer son DIRCAB. Mais néanmoins, nous venons de prendre un engagement avec l'Office pour que la lettre de demande d'audience soit déposée urgemment afin de pouvoir présenter le mémorandum des enseignants auprès du chef de l'État lui-même. Parce que c'est lui le garant de la gratuité de l'enseignement. Amen. Vous avez compris que pour les enseignants, le ministre Willy Bakonga ne mérite plus la confiance de tous les enseignants. Par rapport à plusieurs raisons. La première, il a explosé tous les cadres organiques de l'enseignement. Là où on devrait avoir 60 agents, lui, il a amené ces effectifs-là à 1000. Ce qui fait que les vrais enseignants, on ne peut pas leur donner un salaire maintenant. C'est le cas dramatique des camarades enseignants NU qui doivent encore attendre jusqu'à ce qu'on va faire un véritable contrôle. L'autre point, c'est le calendrier irréaliste et bâclé qu'il a sorti en partenariat avec le bureau parallèle des écoles privées. Ce calendrier veut que les enfants reprennent les 3 et déjà à partir du 10 que l'on commence l'examen TENAFEP et l'examen d'État. Nous pensons que ce n'est pas pédagogique. Voilà pourquoi nous avons renvoyé le calendrier au 17. Donc tous les parents doivent savoir que les enfants n'iront à l'école que le 17 août. Et rien que pour les finalistes, à condition que les écoles soient dotées de mesures de sécurité sanitaire. Qu'on mette l'eau là où il n'y en a pas, qu'on érige les dispositifs lavage main, qu'on nettoie les écoles pour que les enfants ne tombent pas malades. Mais alors, on doit également dépister obligatoirement tous les enseignants et tous les élèves. Ce ne sont que les finalistes qui iront à l'école. En ce qui concerne le paiement des frais, nous sommes dans un contexte de gratuité et il y a un budget pour le TENAFEP et l'examen d'État. Il est hors de question qu'on sollicite de l'argent auprès des parents. Nous demandons à tous les parents de résister à cette demande cavalière du ministre.
Et aussi, par rapport à la mutuelle de santé des enseignants, nous disons au président de la République que dans les programmes de 100 jours, il a inscrit le projet mutuel de santé. Malheureusement, jusqu'à ce jour, rien n'est fait. Voilà pourquoi nous allons réitérer cela lorsque le président de la République va recevoir la délégation des syndicats des enseignants. Pour l'heure, le CECOP doit être audité parce que c'est un service qui ne rend plus service aux enseignants. C'est pour recruter, c'est pour ce service a été caporalisé par le ministre qui se sert de ce service pour recruter les militants des partis politiques et les membres des familles. Et nous pensons que le ministre n'est pas à sa place. Voilà pourquoi nous allons exiger auprès du président de la République, en complicité avec l'autorité morale de leur plateforme, qu'on puisse relever ce ministre et qu'on nous donne un ministre qui réunit la compétence et l'éthique. Voilà les maîtres mots. Et nous allons, une semaine après, si rien n'est fait, nous allons organiser d'autres actions de grande envergure. Nous vous remercions. Touti kolanda bongo mwana mboka Jean Bosco Puna oya kambaka bongo lisanga ya syndicat ya balakisi lisanga moko o isalaki ete gratuité ya chef de l'état et Simba ezaka ndeko Jean Bosco Puna o bomona kana yende mutu abundaki na basango babande kokosa biso ete bango bazalaka pembeni ya babola or bango ne bayina babola ndeko atelemaki alobi ete tata mokameko alobi asunga bayimboka kela sezala pamba oui ndeko lelo pe atelemi lisusu pona ko sauver lisusu bana ngo ya biso oyo bakotanga pamba alobi gratuité ko kende pamba te il faut à soutenir ango ezokende la norme moko ya kitoko te ndeko Willy Bakonga zoyeba te ete kozala mulaki sifo zala ndenge nini fo tanga lolenge nini na ebite tangu susu pe cabinet ne ezosala musala moko na ebite soki bazolanda biso bamika kobongisa bango po bandeko basi baboyi bango kotala balakisi ya lelo te ya kala bato babanda kotelemela mabe likolo na bango kaka bango na lelo batelemeli ndeko Willy Bakonga ezosala kitoko te ezosala somo pamba te kolakisa bato okoki kopesa moto nyonso te ndingisa ekolakisa moto amata kilasi moto asala boye ezosala mwa pasi pamba te tozozwango lisusu na valeur te tobanda koloba bana biso bakotanga malunga te mwana 5e azokoka kokomata lettre te mokanda te mwana 6e azokoka kata kotanga te lelo siko tozana posa kozongisa kela sezonga lokola ya kala mwana 3e primaire ayebi déjà kotanga ayebi déjà kokoma lopoto kutazaka na France te mako lobango lokola zaka kuna mais awe komi soko lobisi mwana lopoto banda na bo mwana te ti soko komi na ba 4e 5e akomi na mwana koko so pamba te mesai na ngote mais tozana posa ebite lo ezonga lokola ezaka kala otangi na balobisa lopoto te mokoti kaka na kelasi boyo bandide koloba lopoto tozana posa ya balakisi ya malonga tozana posa ya balakisi oyo bazawa na pona kopesa penza bana to pona kopesa bilenge mateya ya malonga nango na tozana posa ya balokotela biso bato te pona kotia kolakisela biso bana mateya ya kitoko te mwana azokoka kotanga te mwana azokoka kokoma te koloba kutu tokotia te pamba te ekoma ikosala biso mwasoni na ngwana ndeko Jean Bosco Puna amoni ete makambo ndeko Willy Bakonga asali eza malonga te eza kitoko te esali bango soni pamba te molakisa za okolokota pamba to tia na ibongo na pona kotangisa bato esali pasi pe ya beti susu CT gratuité oyo ya chef de l'état oyo amoneli pasi oyo andimi kozwa mokumba ya bayimboka ete batanga pamba ekoki kokende na pamba te bandeko mosusu bakomeli biso balobi ete mama Ange tomoni bilili oyo ya bandeko balobi ete kelasi ezonga mais kelasi ezonga boni na Sévigné balobi basi bapesi bango ba diplôme yango na siko tolingi to mituna pe ndeko Willy Bakonga zozongisa bana classe mais na Sévigné oyo ye asi apesi bango diplôme bo diplôme toyebi te babanda kotanga na bandaku to banda kotanga wapona pe susu photo landela pamba te kopesa bana ba bulletin to ba diplôme sanke baleka na bitelo ezosala biso mwa défaut liboso e bandoza na mwa problème azokoka kosala eloko moko te pamba te amonaki yango te azwaki yango te mais bitelo esilaki te boni bana basi bazwi diplôme tokomeka pe tomekaki pe mwa kolobela likambo yango esali biso mwa nungu pamba te tokotala ba o basi bakataki lolenge nini bakoki
ko récupérer ba cours bango bazangi po ete ba koma lokola bato nyonso côté mususu bantu mususu balobi ete ba bandela kaka ba kelasi place ba suka ki côté mususu balobi ete ba bazwaki na première trimestre na deuxième ba le kaka pamba te baza déjà na nzela ya kitoko mais wana iko senga kaka bato ba fanda ba meka ko raisonner ko tia maele ya solo lolenge nini ba na biso ba kotanga na anewo ezoya pamba te covid-19 oyo ezwaki bamboka nyonso ezaka kaka biso te to kolobela na bamboka misusu toyoki bazongi na ba confinement mais biso to uti ko bima na confinement mais mboka misusu bazongi pamba te covid-19 oyo to éviter so mon pepe uti wapi to éviter so to ko sala nini ezumba to nyonso na ngona to kopesa mutu foti te to za na posa makambo ekende na ndenge sengeli to sala ngoka lokola covid-19 salami covid-19 yaki foto chaka makambo nyonso na désordre te avant ko sala likambo ko sangisa bato na mayele neto luki ba Jean Bosco wana luki bato basiba mesana ba umeli na makambo wana ofondisi bango moi séminaire to moi réunion moko boto moi eloko moko boki kosala pona koluka ko solution ya malonga lolenge nini bokoki kosala lolenge nini ezate soko zaka ka ministre soko zaka ka député soko zaka ka nini lokola yo zaka likolo ya nyonso ko uta na décision na ndako na to mayele na kana cabinet na yote ese na cabinet na bozana ba spécialiste yo bazana ba matière wana yango zo sala lisusu kaka ba faille libanda kuna bi opesi moi bolobi ete kelase ko songa les 3 mais bato ba yebi déjà danger nango bapesi déjà eloko nini ko kosala ete makaniso ana ekene na mai omoni déjà ekosala biso pasi kosala biso suba makele pa matena ngongo toza na posa ba makele la boite toza na posa to avansaka to bande ko zela biloko te to bande ko zela makamtu to avansaka donc toza na posa bande ko na biso bazali kolo basala makambu kaka po yi oza ne bonga na te soki omoni ke ozana mwa mayele suki yo luka baninga bosangana bopesani mayele eza pona bato nyonso eza pona yo moko te moto apesaka likanisi pona ndaku na ye pamba te eza ndaku na ye mais neti Congo oyo eza ya biso nyonso makambo bitelo etali biso nyonso na biso baboti na bino na biso na balakisi etali biso nyonso moto okoka na likanisi na ete na che classe boy Otalité, tant que les 3 wana, moi éviter que Covid-19 fait frapper qui batu nyonso, Covid-19 fait les kaki wapi, Covid-19 fait fandi wapi. Tori koti a nini poete, bana bako bako yesu na bokonote. Munde comment kaloba ki to ça l'attention, ndenge to kaloba ba déconfiné, Covid-19 ne bandis. Pourquoi? Pas maté bato ba longoli na mutu na bango ete malade sili batiki biso to zongi ne to zalaki. Moto arobosa na kosokola maboko, moto arobosa na kobomba zolo. Moto arobosa na kosimba simba azongi nda kala tango kende kosimba simba boko yoka sus baka ezo mataka ndezo matawana et koma après 2 semaines ou bien avant ou après bozo na confinement bato kombo yiba kombo donc il faut que tu as déjà ba mesure moko pona ko kanga maladi wana et comment se belete le kona bamboko misusu bien que awa nkola ko batela biso atako ba ko matame ba ko famille te to na posa bato ba kufa belete na ngo anande ko ministre Willy Bakonga o sala posa ya baninga so monike o moni pe okoki na yote ko kipe ko démissionner faut to ko mpe na culture wana ya démission monike bandeko ebele balinginga te na démissionner ko sala pe le monsieur ko simba nango et donc bato ya ka lisusu atolanda na ba caméra pona boy ezo sala kitoko te il faut to ko taper na moi lire moko biso moto sentir que Congo pe comme pesa moi mo pepe moko ya kitoko na koleka pe to lekaki to monaki po to beti moi batour to zana villa wa to utiti na Palais de la Nation kotika mwa mukanda bandeko bazala posa lisusu ya kokutana na tata mokambi ya ekolo Antoine Chilombo Tshisekedi Fachi Volcan bazala posa ya kokutana naye lisanga ya bandeko mwana mboka Jean Bosco Puna o akambaka bongo lingomba ya Sinekat azana posa ya kokutana na tata mokambi pambate alobi yende moto asalaki ete bitelo ezalo fele yepe bazala posa ya kobakisa susu mayele balobi ete azana posa kosunga mboka bango balingi bakutana kaka naye na bandeko nyonso o ba kolandanga o ba solola o ba komelaka chef de l'état bo sala ka ba lien o ekomila moto nyonso azana posa o ya kosunga to ya kosimba Congo to simba na maboko to kende liboso en tout cas na komi okoma na suka na kolinga na laksabino lisusu avato kabwana kolela ya bandeko ya affaires sociales bazana posa DG na bango akende deje na bango azonyokola bango tolanda bango ebongo tozonga lisusu na banza soki tolandi bango nde tozokabwana awa na pesi matondo mingi na Junior Mbuyu azaki lelo sima kamera tindika bosolo na pesi susu matondo mingi na bazali si ya chaîne na ngai Rifin Kisombe Papi Kelly pe na Mike Luzoladio o azalaka sima kamera na pesi lisusu
Matono mingi na papa général Mayele, Mama Charlotte Ndenga, Jeannette Kachila, Maître Chief Chipamba, de Kutani Mbalasima.